na ye lisusu liboso na bino, liboso ba écran na bino, liboso ba Facebook na bino, liboso ba YouTube na bino, pona kopesa bino le bon évangile de Dieu. Na yesu kote na poko lelo na lobi na bino shalom shalom na kombo na Yesu Masia. Na bandi ko bénir ndeko nyonso atelemi o avandi likola écran pona ko zelanga na poko lelo na bénir yo pe na welcome yo na kata makila na Yesu. Na bandi ko zwa autorité ya ko destroy power nyonso ezali ya nzambe te. Power nyonso ezali tout autour nangai, partout dans le monde, dans tous les quatre coins du monde. Nazali ko autorité ya ko destroy yango na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Tika ke matea ona kote ya lelo molimo mo santu a yende a rene na kati nangam. Tika te liloba na ye, liloba onga naza kotea, ona ko bibisa na poko alelo eza liloba e wuti pa na ngai te, mais o e wuti dans le royaume des cieux. Nabadi ko bénir que ndeko nyonso akoyoka lelo liloba oyo, tika te o retenir quelque chose na kati na yo. Naza na bonzimi. L'esprit de Dieu a ko conduire biso na kati na butu alelo. L'esprit de Dieu yenda ko mata biso to ko kita. Yenda ko loba na place da biso. Pote o nga nazali ko sala ezali ka ndenge Bible lobi ke aller partout dans le monde évangéliser et faire mes disciples. Eza yanga nga ya bino évangéliste Nicole Maha na ye lisusu na poko ya lelo. Oh que d'autres gens bazui moni journée à l'élote mais ngana yo nzaba pesi biso chance nzaba pesi biso privilège ya ko ya lisusu ko bona mkolo ya lelo batu misusu lemso bazara bambete hôpital misusu lelo ba moni mkolo ya lelo te lelo ezaki dernier jour na bango mais nzambe azopesa biso chance que chance wana to luka elongi na ye chance wana to zana distraction te chance wana to ebaka Dieu existe chance wana aza kopesa biso Jésus revient bientôt na te ka la fois passée na ba que Jésus revient bientôt mais lelo évangile na côté abino ezali sur le péché de David a salaki yango ngana bino lelo tokoya ko solola Tokoyako Solola, histoire sur le roi David. Amen. Tikate ndeko nyonso kotala, ndeko nyonso zali kolanda, na welcome yo na bolingo ya Nzambe, pe na lobi ke tikate pe ekota na kati ya bandaku na bino, pe eza na kati na bino, ke biso tout tolanda matea oyo ya butu alelo. Amen. Nabandi ko limbola. Péché d'abord ezali nini? Péché, c'est quoi au juste péché? Péché Zali, mes bien-aimés dans le Seigneur, péché Zali nini? Péché Zali, désobéissance. C'est de la désobéissance à Dieu, à acte au contraire à la loi divine. Donc, Zali, désobéissance contre la loi divine. Donc, au péché contre Dieu. C'est ça qu'on appelle péché. Cet hôtel d'après cet exemple, dans la Genèse 27, 17, le Bilabissoni. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. C'est ça qu'on appelle péché. Nzaba pesa ki ordre na kati ya jardin d'Aden, te bi histoire dans Genèse, de na tanga. Mais bango batambola ki Ève na Adam, batambola ki na désobéissance. Ba respecta ki parole nzaba tsaki na kati la ba recommandation Dieu avait mis à eux. O ordonna ki na bango, ba respecta ki a compté batambola ki na désobéissance. C'est ça on appelle péché. Exemple on peut dire que Moyibi, c'est un péché. Koboma, également, il a un grand péché. Lokuta, ezali péché. Kinduba, ezali péché. Lokuta, ezali péché. Kosaba makambia mabe, haine, jalousie, tout ça, ezali péché. Donc, loko ezali kopé sa gloire à l'éternité, ezali péché. C'est par là, sur le péché
bandeko na ye na jugement te mais na ye kaka koloba ke totika mabe exemple misusu ndenge na topesa bino na bi ke moyibi babiloko tu na tangi na kombo na Yesu ezali malamu te lelo passage na biso ezali nini. Notre passage la nuit d'aujourd'hui c'est sur l'histoire de roi David. Sur l'histoire de roi David. Ndenge azwaki mwasi ya moninga na ye. Nde yangona lelo biso tokosolola. Nde yangona lelo na ko prêcher. Est-ce que kolu lelo ka muntu ezali malamu yango pe ezali péché. Kolu la mwasi ya moninga est-ce que ezali malamu yango pe ezali péché. Koboma mutu est-ce que ezali malamu yango pe ezali péché. Kozala na haine na moninga na yo est-ce que ezali malamu yango pe ezali péché. Ko escroquer oube koyiba baninga no mbongo est-ce que ezali malamu yango pe ezali péché. Donc nyonso ka tosalaka ya mabe o ezali contre la loi divine ezali péché na miso ya Nzambe ezali propreté. Sikoyo tokotanga toyebeloko nini David asalaki na péché na ye wana. Est-ce que a continué toujours na kati ya péché to azongaki un peu sima a reconnaître que péché na ye to a dénoncaki yango. Tika te totanga ngana yo tozo la Bible na biso tofungola na Psaume 51 tokotanga sur Psaume 51 verset 1 tina 13 bandeko na ngai to mekotanga Bible wana au nom de Jésus. Alléluia, alléluia. Tokotanga ngo nazali ko banda na Psaume na ngai na ke na Psaume 51 verset 1 à 13. Lorsque Nathan le prophète, je lis au nom de l'Éternel. Lorsque Nathan le prophète vint à lui après que David fit aller vers Bath-sheba, ô Dieu, aie pitié de moi, dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Donc, dans verset 6, c'est l'obi. Je péchais contre toi seul et je péchais ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta saintesse, sans reproche dans ton jugement. Verset 7 qui nous dit, « Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. » Verset 8, « Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Et les os que tu as brisés se réjouiront. » Verset 11 qui nous dit, « Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. » Amen. Alléluia, alléluia. L'évangile qui nous dit ici, péché oyo, David asalaki, ndenge David, akedeko linga monsi moninga na ye, ndenge David, le roi David, a reconnaîtra ki mabe na ye, tant à reconnaître mabe oyo asalaki ya kolula monsi moninga, ya kobiba na monsi moninga, kokomisa ye monsi ne pe koboma mobali ya monsi wana. À reconnaître mabe na ye, David, qu'est-ce qu'il a fait? Il avait renoncé. David, avant renoncer, tant à Monique Nzambe a sali reproche, na mabe oya salaki. Directement, le roi David a tarda quitté. A sengaki bolimbi c'est pas Nzambe. A se jeta qui même par terre. Pour na ko senga bolimbi c'est pas Nzambe. Pour na ko reconnaître mabe oya salaki devant Nzambe. Ce passage que je viens de lire
avait commis du péché, à propos de la réputation il y a de l'homme du pardon divin. Nandenge David, asalaki adultère avec Baf, asalaki mwasi ya moninga na ye, et puis aiko commettre encore meurtre, abomi susu yuri mokolo mobali. Nyonso wana ezalaka péché. Livre à Samuel, les akoyebi sabiso na verset 2, lobi na biso boye. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Le roi David a reconnu ce péché qu'il a péché contre Dieu, contre la loi. Et le livre, il y a 2 Samuel 11, verset 12. Même si le roi David comprenait la gravité de son péché, il savait aussi que le pardon lui serait toujours offert, en se basant sur l'amour auquel Dieu s'était engagé par alliance. A reconnaîtra qui m'a bé à Salaki. Aïba qui a péché, Yakoboma Mouteza vraiment ma bé na miso nzambe. Ko sala ma bé, ko lule loko Salaki a yete, ko zwa mwasi a moninga, ko comme seti mwasi na yo. Ba yela ma bé ya Salaki nango wana. Ezalaki masumu. Mais taba eko reconnaître que ma bé ya Salaki, a mikiti saki, a quoi qui na ma bele. Azakolela senga ki nzambe nzamba libisa ya reconnaître ki masumu na ye. Pourquoi reconnaître masumu na ye? Parce qu'ayebi que Dieu est toujours le Père de miséricorde, Dieu est toujours le Père de pardon. Jésus-Christ chaque fois qu'il na croix, aloba ki na croix ni aloba que Dieu pardonne-le. Mon ebisa na papa ne ke limisa bango o bango ba sali ba yebite. Mais le mot pardon c'était sur la croix. Alors le roi David Nandenga salaki mabe a reconnaître ango amikiti saki epa ya nzambe ayaki na pardon ayaki na repentance ayaki ko senga bolimbi sepa ya nzambe po ayebi ke eloko moko to o efasaka uniquité ya mutu. Uniquité ya mutu efasaka masumu elongwaka toujours péché elongwaka tant yo dénoncer mabe tant yo o bimisi mabe o yoksi Satan soni o sengi bolimbisi ma ya malgré gravité nyonso yo salaki o sengi bolimbisi nzambe alimbisaka toujours. Est-ce que ndeko nga na yo ozali kotala ngai lelo na poko ya lelo mabe oyo salaka ole msusu yo bomba na kati na yo nga na yeko yebisoke soko salaki mabe tala roi David aluli mwasi ya mutu tia koti si bobali ne na mabele abomi mobali na ye mais tanga yeki na bolimbisi tanga reconnaître que likabo ya salaki eza mabe devant Dieu a hésita quitter a hésita ki akosenga bolimbisi na nzambe na ete eloko liboso salaki tanga moni ke reproche nzamba salaki na ye David amikiti saki azwaki na ki royauté na ye atie na epai parce que ayebi ke mutu abenge na musala wana akopesa ke poste wana ezali nzambe et puis amikiti saki ase jetaki par terre pona kosenga bolimbisi epai ya nzambe ndeko nga na ye liboso na yo na ye koyebiso na poko lelo soki otambolaka na mabe ndeko na ngai Jésus revient bientôt. Tika mabe, renoncer yango. Tika yango pona libela. Nzambe akolimbiso toujours. Nzambe alingaka bana na ye oyo ba reconnaîtra mabe yo sali oye liboso na ye oye koseka bolimbisi akoyoka. Matoi na ye ezaka sourdité. Maboko ne eza mokuse te. Akoyoka. Ce qui peut nous sembler avec la foi, au fungoli botema na yo, au bibisi mabene so yo salaki, nzamba ko limbisa yo. Ce qui roi David abomaki mutu, nzamba pardonna qui et bongo yo, ce qui le lo sali mabe nzamba ko reconnaître mabe na yo, o na repentance, o un esprit de pardon, o renoncer mabe yo salaki, sans que zonga lisu sima. Est-ce que nzamba ko limbiso te ndekonaga, nzamba ko limbisa yo. Ya onde nga na nikolo belayo na poko alelo. Amen. Mais bien aimé dans le Seigneur, David a reconnu ses péchés. Et la gravité de ses péchés, est-ce que il a dénoncé ça? Il a dénoncé ses péchés devant Dieu. Yo pesoko ye na péché no devant Nzambe, Nzambe ko limbisa yo. Soko zalaka moyibi na eko yebiso na poko alelo tika moyibi. Soki yo zalaka esko oyibaka bambongo ya bato.
tika kokosa baninga oyibaka bango bambongo na bongo soki ozalaka prostitué tika mosala ki prostitué ezali malamu te devant nzambe okosueur corps ya nzambe te naye koyebisa yo ke tika masumu tambola na sainteté soki oreconnaître makambo mabe oza na yango dénoncer yango na miso ya nzambe okozala toujours welcome epai ya nzambe okozala toujours welcome mpo ozali mwana na ye akotika yo jamais soki totali na Matthieu 11 elobi na biso Matthieu 11 28 nzambe alobi na biso boye venez vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. It means azali ko begi sabiso epana ezali lokwa toute une invitation. Azali lokwa deti c'est-à-dire azako bengi sayo. Soki yo o reconnaître ma bena yo salak. Alobi na yo ke yaka na ba fardeau na yo epana ye. Comme ça, hier, à côté ça y au repos. Si on a pas fardeau, c'est pas problème. Il y a ma belle au sala, même yango renoncer en pas nzambe. Ko vana nango da katinote mes bien-aimés. Ko vana nango te ndeko nangai. Même yango pas nzambe. Kene na makamno ezali personnel parce que nzambe a pessi sur invitation pour que ezali personnel. Na mutu a reconnaître ma benaye. Oni ko renoncer, oni ko dénoncer ma belle au salaki. Pour l'ongana masumu. Potika salité, potika lokuta, otika moyibi, otika haine, otika koyina bato, otika songi, otika jalousie, otika bilula lula, bien ko lula ba couple ya bato, ko lula mibali ya bato, to ko lula mwasi ya moto, ndenge roi David a sala ki tia ko boma mutuana, ezali mabe, tia ko boma yuri, ezali vraiment mabe na miso nzambe, mais les choses qui est bien, David, le roi David, a reconnaîtra qui m'a benaï. Est-ce que ngana yo, toujours reconnaître ma benaï son de konangai. Naye libosono ko to solo là. Est-ce que ngana yo, tozali ko reconnaître ma benaï son tozali ko sala. O tozali ko sala butu na moyi. Est-ce que to tiaka ma bolongo na se, to kanga ba chambre na to vandi to fukami, to sengi nzambe bolimbisi. Ndeko na na ko yebisa yo que tika mabe. Po mabe komema yo mosika ekomema na kufa ekozangisa yo komona lola tokomi na tango ya scatologie na tango o balobi ke science ya suka tokomi na tango nango ndeko na ngai longa na mabe mes bien-aimés le bien-aimé dans le Seigneur botika mabe soko zakana kindumba mama tika kindumba papa soko saka pe makama mabe ya kozoka basi ko sakana kana basi papa tika ngala eko beta porte na yo tika masumu soko yibaka tika ko yiba eza malamu te eloko ezali ya yo te ko yiba te senga bakopesa yo me ko yiba te soko zangi senga ko yiba te ko eza masumu foko tika moyibi koyibe loko ya mutito loba ono ezali ya gouvernement non eza péché ezali moyibi lokuta ezali péché toluka totamolaka na sainteté amen nde yango naye kotanga kopesa bino na butu ya lelo Moïse même abomaki ntanga a reconnaître mabe na ye ayaki devant nzambe alimbisaki Moïse bongo yo Moïse abomaki, David abomaki, Nzamba pardonnaki. Pourquoi pas pardonner yo? Nzamba ko pardonner yo toujours ndeko nangai. Et là qu'on a ko senga ndeko nanga totalement na sainteté, le royaume des cieux est proche. Totika mabe, totika lokuta, totika koyinana, totika jalousie. Linga bozui ndeko na yo. Linga ndeko no soka sa makama malamu applaudir. Et non kotonga, et non gossip, ne bangle balobi, non. C'est pas bien. Gossip is not good. Kotonga is not good. Kosala mabe koyinana, c'est pas good. Na miso nzambe. Foto tambo na ba fruit amour, ba fruit a bolingo, pasa ndeko na yo, pasa moninga zaneti ya yo. Koninga teke malheur a moninga yo applaudir nango. Non, c'est pas bien. Tolongwa na salité, tolongwa na lokuta, tolongwa na péché. Yako na yeko pesa bino da butu alelo. Amen. Pardon, c'est quoi? Tant aucun a pardon, pardon, c'est quoi? Pardon, c'est l'acte
par lequel Dieu remet et oublie le péché de l'homme, en repose à sa foi, en l'œuvre expiatoire de Christ. Ndenge Jésus sopaki bakila na ye sur la croix, na œuvre ya salaka sur la croix, c'est par là le mot pardon et utaki. Soki yo sengi osali mabe, soko yebi ko senga bolimbisi. Eza malam pardon kana bango toujours na bakake pardon eza nango something easy to say. Just sorry. Ah, forgive me. Et écoutez nango rien. Ah, limbisanga. So na lobaki mabe. Soki na dekona ki ndeko limbisa. Soki na sala ko mabe, soki limbisa. Et écoutez nango rien, ça changera rien. Hein? Forgiveness. Bolimbisi. Kosenga pardon en tout cas, et ça vraiment et le comme facile, faut bimaka munoko na biso bato. Et ça facile. Mutu azaka toujours na ko boma makamna kata motema ko lata bakabona soki lelo liwe yelo na butu lelo. Yo mutu mesani ko bomba makamoniko oniko dénoncer ba makamama bezo salate oniko ke na pardon te. Tant liwe ya ka to e bakate na lobaki ko dernièrement. Et ya ka lokola moyibi. C'est le moment que to luka elongi nzambe to tika mabe to vraiment to kima mabe. To kima mabe to tika mabe. Linga ndekono lokolo komi linga yo moko. Sepela na bozuya ndeko na yo. Sepela na richesse ndeko na yo. Sepela na eloko nyonso élévation ndeko. Sepela nango. Koke na matongi te, koke na ba critique te. Pozo ça la péché. Devant nzambe za bien te. Koyiba te, koyina te, ko lokuta te. Eza bien te. Tout ça l'effort ya kotambola na sainteté. Amen. Ce qui est au Kéia ou en Hébreu 9, 22, le Bidabisobo. Et presque tout d'après la loi est purifié avec du sang et sans effusion. De sang, il n'y a pas de pardon. Hébreu, le Bidabisobo, ce qui makila na Yesu, ezala quitté, mon pardon peut exister. Parce que dans ma tout ça qui est na croix. Alors qui dans Nzambe Nzamba limbisa biso. Et bon autant biso to sali Jésus ma bé oh Jésus qui pur sans tache aki ko lata pour soto na biso. Malgré baboma qui sur la croix asenga qui pardon pour na biso auprès de son père. Bon siko yo soko yibi ndeko na yo. Pour na no ko reconnaître moyibi na yo te pour senga pardon. Soko sala ke lo comme ma bébé obima ki na mwasa moninga. Pour na no ko senga pardon te. Hein? Il y a une séparée émission, moi les gars na Congo, bien en vérité en place. Moi notre frère à Salakango, je pense Vincent Toulouse. Émission les alliés très bien. Ok, moutou faut que loba ko dénoncer makamo salaki en face. Et ça qui toque vraiment Nzambe aller kana ko pambolande ko wana na initiation ya zwaki. Et ça vraiment bien. Moutoza ko lobela moutou, ma bénoncer ça qui devant Nzambe. Et ça déjà que porte ça ko fungwama. Parce que oye ko dénoncer ma bé yo salaki na moutou. O bomba ki na motema mbula na mbula. Okoko vant sangote obi non. Na okoko bana Nzambe batambola bongo. Pona ko senga bolimbisi. Sikoyo osenga ngo ipa ya papa na yo. Omoni ke ça bien. Et loko et l'équipe pardon ezalité. Pardon et le pardon libère tout. Et donc l'équipe pardon bandekonanga mais bien aimé ezalité. Amen. Alléluia, alléluia. Alléluia. Et puis il continue à dire que tout péché sera pardonné à l'homme à l'exception du péché de blasphème contre l'esprit. Péché n'y a c'est nango pardonné, mais toi l'ingaraté du moment tant ça ka péché wan to ça ko stressé Saint-Esprit azana kati na biso ndeko mais bien aimé. Oza ko kim sa Saint-Esprit na kati oza ko stressé Saint-Esprit avandi na kati na biso yaza avocat na biso Saint-Esprit yenda apesa ka biso ba message yenda protéger ka biso lem susu na bambiskat moko ya mabe. Et si ka moko botam so mona a sauver a lobelo na voix moko ya douceur. De voix moko douce. Si ko tam yo sala mabe mingi, ozana msuko boma batu, ozana moyibo, ozana lokuto, ozako stressé. Hein? Moyen si ko ye a réagir na kati na yo ezate. Poza ko stressé, ozako boma puissance ya zanango
na pouvoir ya za na o likolo na yo oza ko stressé moya sala e kozala te hein moya lobelo ba makambo e kozala te moya protéger e kozala te po toza na Saint Esprit na kati na biso to stressaka yete et surtout soki yo o blasphémer ezali malamu te surtout ce ok il a pas critique na ye ba ke ezali pardonner te et le péché c'est ezali pardonner mais ceux qui na sent que par péché c'est ezali pardonner mais ceux qui sali mabe n'accepte ya Saint-Esprit donc faut ok ben le bien en Matthieu 12:31 mais le blasphème la blasphème contre l'Esprit Saint ne sera point pardonné. Tu veux bien qu'ils allaient point pardonner. Au ça n'a pas péché, qu'ils allaient pardonner, mais dans le Saint-Esprit, ceux qui ont sali ma soumo, ils allaient à ma bé, ils ont reconnaître yété. Il y a pas que pardon à eux et qu'ils allaient jamais pardonner. Même quiconque parlera contre le Saint-Esprit, il ne lui sera pardonné ni dans ce siècle, ni dans le siècle à venir. Siècle, au Vandico, ceux qui ont contre le Saint-Esprit, ils ont un katinayo. O akita qui na jour de Pentecôte dans la chambre haute. O akita ko Jésus-Christ a tiqué la bisoye. Tant y a contre Saint-Esprit. Yebake ozali na malheur na génération yo même ti na génération ekoya. Bande ko nga tokeba Dieu existe. Nzamba zali. Totambola na sainteté, totambola dans honnêteté. Soko boni ozana di kamboni ko sala loba na mutu mokile banana li loba c'est mieux au senga que lebso sala mabe basi batonze belé makabo roi David asaka ko lula monse abato pourquoi ko lula oya yo moko te okipe ko za oya yo moko pe obongisi ye na façon yo lingo façonner na ndenge na yo po biso basi toza une fleur oko lokota monse na taza ki ndenge nini oko bongisa ye na façon yo lingi mais que lula eloko ya moninga ti okotienne mabele ils ont vraiment un péché mais grâce à l'Éternel le Père de miséricorde David a reconnu qui m'a benaye a senga qui pardon mais yondeko est-ce que mabe yo salaki oza ko reconnaître ango tozo so na buto alelo na ye na kata diloba ya péché est-ce que péché yo zali ko sala butu na moi et comme adultère ozali ko sala tu es marié ozaka ko bibana basi mususu ou bien une femme ozana mobile ozo respecter mobile na ndako te péché ozali ko sala est-ce que okozwa courage à ko renoncer devant Dieu ya ko senga pardon ndenge David a salaki David ko abomaki mais à reconnaître ma benaye na miso nzambe asengi pardon est-ce que yo pokozwa courage à ko sala yango de konanga na kosenga na yo senga pardon et pas nzambe soko salaki mabe dénoncer ngo loba nzambe pose à la libre babi pardon libère tout pose à la libre longola na kati na yo longola vraiment na kati na onde konangai ko vana nango te me bien aimé ko vana na mabe na kati na yo tango mulaite poto ebi lobité lelo nzaba pe so souffle de vie to ebi lobité ko vanda nango tende kunangai sale fort o longola mabe sale fort o kima vraiment mabe et sika o moni mabe zali kima yango ko ngato vana kati ya masumu ko ngato vana kati ya péché secret ngana eko bisabino da butu alelo ezali secret nango ezali kaka secret ya péché ezali kaka pardon ya onde na eko bisabino na butu alelo ezalika pardon pardon ça coûte rien ngakudula mnondanga bakabuteza kana o pardon ezaka facile pour ko bima na kati mnondana en tout cas sona salika mutu mabe na exitaka te sona vani na ko l'examen pas 10 minutes il faut na senga pardon so lem la blessa ki mutu na dikamo lem la loba ki toza batu tabuse bima ki na mnoka boy en tout cas il faut na kende kana pardon na loba ndeko nga limbisa so na sala ko mabe so lem so ki dikamo na loba ki et blessa qui en tout cas limbisanga et ça là facile bana nzambe photo tambola na amour du prochain ko yeba ko senga pardon et ça là facile secret ya makambu ya masumu secret na wonga na bien aimé dans le Seigneur na butu alelo secret munene za na wonga pardon
Ce que sengi pardon nzamba ko limbisa yo. Mais il faut senga ngo vraiment avec cœur. Ce que senga ko zongela ngo lisusu te. Ce que so bimisi mabe na yo ko zongela ngo te. Na kombo na Yesu. Amen. Soto kei na Esaïe 1 verset 18 qui nous dit venez plaidons dit l'Éternel si vos péchés sont comme le cramoisi il deviendra blanc comme la neige. Ceux qui ont péché, c'est-à-dire ceux qui ont péché, à tes alliés moins de lokola makala, à tes alliés moins de lokola goudron. Mais du moment où reconnaître en go, Nzambe a comme sango clair comme neige, a comme sango blanche, a longo la salité wana nyonso. Pona nini yo yaki kosenga okoma pur po tiki mabe o dénoncer yango po yaki kosenga pardon bibisi mabe na yo nyonso bana Israël ba pechaki po nzamba bibisa bango na Égypte ta ba reconnaître mabe na bango bazaki ba pechaki contre Dieu to ebiango ndenge bazaki ko servir ba bikeko banzambe ba petit Dieu banzambo ya bike mike o izako pesa ba déshonorer ki nzambe ba tabla ki no désobéissance bana Israël. Mais tango baboni ke passe kota ki bango mingi ba ki ko reconnaître ma bena bango nzamba pardonna ki bango pa bibisa bango na kati Égypte ndeko yo pe okoko bima lelo na kati Égypte okoki ko bima soki nzamba bibisa ki bana Israël yo po ko bima soki nzamba pardonna ki roi David yo pe ozali pardonner soko tiki mabe soko tiki péché soki Moïse abomaki mutu nzamba pardonna ki yo pe lelo soko bomaki mutu ko bomba ngote dénoncer soko saki na ya te pour un jugement dai ko juger ote dai ka ko peso liloba na ko peso ka secret o ezana kati na ngai ya ko yeba ko senga pardon na mabeno soko sali ko yeba ko dénoncer ko yeba ko bimisa ko la na kandate ko la na masumte na kati na yo poto yebi lobite. L'heure est proche. L'heure est proche. Jésus revient bientôt. Akikoya anytime, akoya na seconde, akoya liwa pe pai. Batu bazo kufa lelo ba liwa moko subite. Ndeko na boyo kini en enfer, na boyo kini sika ya mabe. Na lingi o mingi. Nde angwana na eko yebisa yo ke otika mabe, olongwa na salite, olongwa na lokuta, olongwa na kolula, olongwa na kindumba, olongwa na kofinga, olongwa na kotonga, olongwa na kosala biloko eza kopesa nzambe gloire te. Yako na eko soano na butwa lelo. Yako na eko talisa yo roi David wa bomaki mwasa moninga na ipokaka zwa mwasa moninga ndenga lulaki ye. Tia kotisi mobile ne na mabela sali ba jama yela mabende nyoso. Tia langu sake même na masanga. Mais nyonso na monika ke ça ne va pas vous mekana éliminer. Mais nzaba ayaki ko pardonner après tant à reconnaître ma benaï yanga na iko ata péché ne zali mundi ndenge nini nzambe akoki ko pardonner yo soko reconnaître soko o dénoncer yango. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Je pense ici que ozali ndeko ozali ko zomate a oyo au sérieux na badi ke na poko alelo onga na iko so na yo ndeko soki otambolaka na mabe soko otambolaka na lokuta otambolaka na koyiba otambolaka na lokoso otambolaka na kimoyibi na iko yibso lelo ke tika moyibi kende na pardon kende ko dénoncer pa ya nzambe renoncer mabe na yo ata péché no ezali lokola cramoisi nzambe akokomisa ngo clair comme la neige akokomisa ngo comme la laine akokomisa ngo naturellement blanche pe ekozala vraiment pure na kombo na Yesu Masia tikate pe ya nzambe za na kati na bino. Amen. Soto kitia wana exemple mususu na Matthieu 4:1 elobi na biso boye. Alors Jésus fut emmené par l'esprit dans le désert. Exemple mususu nazo pesa bino yango wana. Pour être tenté par le diable. Verset 2 elobi, après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il eut faim. Le tenteur s'était approché, lui dit, si tu es
Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent de pain. Jésus lui répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain. Pourquoi Satan a coqué qui Jésus était sur la croix, sur la montagne, tant Jésus a été la 40e journée? Parce que Jésus a été dans l'esprit de prière, a été dans 4 prières, dès qu'on a vu, na biso nyoso to salaka eza na kati ya buku oyo babengi Bible. Soki yo osambelaka mingi tentation mabe kokota epa na yo te. Soki osambelaka mingi okotambola na crainte, okotambola nzambe azalaki rempli de l'esprit. Satan ekomeka ye na tentation elokola azali risé. Makokaki nzambe akokaki Jésus te parce que Jésus autaki na haute place 40 jours ya jeûne. Imagine. Azaki vraiment donc rempli l'esprit. Satan a quoi kolonga et jamais. A quoi jamais kolonga et. Yo pente konangai soko kwesa maka telema na kata liloba. Soko za na kata liloba ozali ferme, oza fermi na kata parole de Dieu. Okomona mu pepeta eyaki pour eningisa yo ekokoka yo te. Parce que nini ozali couvert par le sang de l'agneau. Aux allez couverts dans le sang qui est pur. Aux allez couverts na kata liloba nae. Saint-Esprit pas na kati no makasi. Parce que abadako latisa yo ba chemin. Satan kokaki Jésus te. Jésus a lobi nae que mutu akoki ko vivre kaka na mapate. Ndenge Jésus a ibsaki. Seulement pour que yo zala bien, il faut en a kati la parole de Dieu. Il faut que vous prophétisez en seulement de bonnes choses, de bonnes paroles. De yango eko biki sa de yango eko sauver yo. De yango Satan a cause de la puissance pour te poussa na pembeni na yo. À cause de la puissance était pour te sentir fire tout autour, manto. À sentir et à kokaku tout à kokota na kati na yo te. Pour te l'esprit de Dieu ezana kati na yo. Molimo mo santu azana kati na yo. Mes bien-aimés, l'air est comme glissant. L'heure est proche. Jésus revient bientôt. Nazo ko betela no porte butu na moi. Botala ngai te o ba yebinga o Nicole. Non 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 non. Tala on nzabati na kati na ngai nde okozwa lobiko. Mais soki yo lobi ke Olanda Nicole na yebe non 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 non. Yolanda oyo nzabati na kati na ngai. O izo biba na kati na ngai. Souffle de vie nzama za ko pesa na kati na ngaba loba molimo mo santu azako loba na kati na ngai. O ngana za ko transmettre et pas non de konangai. Zwa yango na motema moko, zwa yango na bolingo, okomona gloire à l'Éternel. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Na eko ebisa bino lisusu conclusion na ngana okoloba que conclusion na ngana okokende na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 à 19 et le bin biso boy. Il nous dit priez sans cesse, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Amen. La 19, n'éteignez pas l'esprit. Maintenant, toi qui as écouté cette parole, cette prière, on a un petit message, on a un petit na poko alelo. Tika te ndeko nangai. Otia ngona kata motema na yo. Soko zaki kotamwa na koyina. Soko zaki kotambola na mabe. Soko zaki kotambola na hypocrisie. Mais le Dieu qui sente le rein et le pensée a ibi kati na biso bato. Soko zaki kotambola busano ka oyima ka bato. De babaka koyima yima. Musana yo kaka ba gossip. Kotonga mabe kaka. Kana yeko biso ke tika péché. Ko vana na kata masumu longtemps te. Ata masumu ezalaki ndenge nini nzamba kolimbisa yo longwa na kati ya salite ndeko na ngai longwa na kati ya mabe ndeko na ngai tika eloko nyonso ya mabe oyo ozali kosala nzambe kamera ya lola eza komona ata biso bata mokili tomoni yo te mais kamera ya lola ezali komona yo c'est mieux otia mabolongono na se osenga bolimbisi devant nzambe nzamba koyoka yo oyo ezali ministère ya vision céleste ya ministre
nde yango na kopesa bino ekambami na ngai ndeko na bino évangéliste Nicole yango na yelaki no message ya péché na butu ya lelo ke totika masumu ke tolongwa na salite ke tolongwa na lolendo tolongwa na lokuta tolongwa na moyibi totika kindumba totika lokuta tobomana te koboma moninga na yo te koyiba moninga na yo te kosala escroquerie na moninga na yo te ezali péché na miso ya Nzambe. Mais eloko kanga na kosenga secret nango ezali pardon. Ceux qui ont reconnaître que Dieu existe, ceux qui ont reconnaître que Nzambe asalo na image no ke ozali mwana na ye, ceux qui ont reconnaître ma bene so ozali kosala Nzambe na lola ako pardonner yo. Yazali Père plein d'amour, azali le Père de miséricorde, alinga biso bana na ye mingi. Elo kanga na kosenga keto tika mabe de tokomona loboko na ye. Na ko bénir ndeko nyonso ya landinga na butu alelo na bolingo ya Nzambe. Soki ndeko oyibaka lelo na yeko yebisa yo ke tika moyibi. Soki ndeko ndeka na utuko loba na kwisiko répéter en mingi te na yeko yebisa yo ke tika mabe nyonso yo zali kosala tika lokuta longa na moyibi longa na ba chemin nyonso mabe na yeko kitisa mapamboli ekati na kati no ndeko nanga kene na repentance. Kene na repentance et pas ya Nzambe. Senga bolimi c'est pas ya Nzambe okomona okozala libre. Balobi le pardon libère tout. Mais soko tonta kama makambo sanduka makambo musano ka kolata kama makambo na kati na yo mabe na kati na yo lokuta na kati na yo escroquerie na kati na moyibi na kati na yo kindumba na kati na yo yozo mona ngoke ozo sala likambo ya munene ya malamu nzoko ozo sala makambo o ezali kopesa papa na ona lola lokumu te ozali pe ko stresser lisozo tia souci makasi na molimo mosanto aza na kati na yo ndeko na ngai. Mais bien aimé dans le Seigneur, naiko senga na yo ke otika mabe. Ministère oyo ya vision céleste ezali ministère mo ezali basé na don ya guérison. Mutu nyonso ke o azali ko ka voir na nga na moment oyo. Soko azali ko ka voir na nga so zaki malade, naza ko lobake makila na Yesu isopanaki na croix ya ki pona ko guérir. Et qui pona ko kangola et qui pona ko sanctifier et qui pona ko longola biso na ba maladie ya le baki na biso na croire que tout a été fait abaki everything is already done albaki nyosa sa ko kisaki na croix sikoyo pourquoi yo ko bela kana yiko loba na kombo na Yesu Masia nazali ko kitisa makila na Yesu et sikoyo zali ko yoka pasi okoki ko simba pasi wana toucher on a maboko na sorati nazali ko prier nazali ko longola maladie nyonso nazali ko tungiso au nom de Jésus reçoit ta délivrance soko zali na bondimi loba amen soko zali na problème ya ba immigration na bamboko neto vandi bande ko musu bazana ba séjour ezana ba problème soko zana bondimi que Jésus a qui pour ko guérir aya qui pour ko kangola qui pour tout reçoit ta guérison ndeko nangai ndakitisi mapamboli na kati ya bandako ya ndeko nyonso alandi liloba oyo na poko lelo nakitisi pe eza na kati na bino rene na kati na bino ke lokuta bolongola moyibi koyina na bolongola nakitisi vraiment amour eza na kati na bino esprit de pardon eza facile na kati ya bandako na bino o asali moninga mabe ayeba kosenga pardon soko sali kamoko ezali ya mabe na miso ya Nzambe omoni ke kopesa Nzambe gloire te kitama bolongo na se o reconnaître ko sali mabe o senga Nzambe na yo pardon Nzambe akolimbiso toujours pote ye azali bolingo ye alimbisaka bana na ye toujours au nom de Jésus soki tokei na Jean 10 ça elobi na biso que le voleur ne vient que pour dérober, égorger, détruire mais Jésus est venu afin que le brebis ait la vie en abondance. Amen. Satan ayaka na ye kaka pona ko dérober. Ayaka na ye kaka pona ko yiba, égorger, ko boma, lokuta. Ayaka na ye kaka pona ko sala biso memabe Nzambe na lola akitiaki mwana na croix et qui po ayako pesa biso vie en abondance.
ayaki pona kopesa biso paix na kati na biso ayaki pona kopesa biso donc bonheur na kati na biso yango alobi na biso ke soki oza na baproblème eza kotungisa yo ndenge na muta koloba na Matthieu 11:28 mema mokumba na yo pesa na kati na ye kovanda na mokumba te mpo yo okokango te ndeko na ngai soki olobi ovanda na bafardo na kati na yo ndeko na ngai me bien aimé ekomema yo na maladi souci epesaka maladi wana ekokende na stroke lobi ekokota na hôpital osali stroke ntango osali stroke vi na yo ebebi yango wana vaut ke ozwa mokumba na yo problème nyonso eza nango kilo nyonso oza nango pesa na maboko ya nzambe ndenge asengi na biso c'est toute une invitation abengi biso personnellement alobi ke yaka na mikumba na moto a reconnaître mabe na ye yaka nango epa na ye longwa na mabe tambola na sainteté tambola na bolingo yango conseil na ye kopesa bino secret na ngai ezali kaka ya pardon na mabe nyonso tozali kosala butu na moi naye kosenga bino bandeko na ngai botika mabe Jésus revient bientôt naza kobeta makambo ya Jésus revient bientôt tout le temps parce que toza komona basine nde totelaki yango la fois passé ke azali koya tokomi na ntango asuka toyeba koluka elongi ya moto asalaki biso tomikosana te soki otambolaka soki ozalaka ndoki tikaki ndoki soki ozali ndoki tikaki ndoki denonsango pa ya nzambe longwa na kindoki soki okotaka bakisi okelekela bamarabu yoke ozwaka mobali oyo nzambe apesi yo nzambe mutu apesaka mobali yo komo ozwa nzoto mwana mobali na yo komemaka vi na ye na kati ya banganga mpo mobali alinga yo libala euti na nzambe longwa na banzila banganga longwa na banzila bamarabu azali mutu lokola yo ozali kaka komilatisa péché ya salite pamba na kati ya nzoto na yo ndeko na ngai eza na ntina te ekomemo na kufa tika banzela nyonso oyo ezali propre te tika ezali péché tika kosambela banzamba bikeko ezali péché ezali contre la loi divine ngai koyebiso ndeko na ngai totika masumu kaka yango nde naye kolobelo na butu ya lelo naye na message ya péché toyebi ke mokilo ezali plein ya makambo mabe ezali satan azali wana kaka mpona koderobe kokosa bana ya nzambe batattention toujours soki atentaki jésus christ sur la croix bongana yo tozali kaka bato ya mokili na mosuni na makila ezala facile alors eloko ekoguérir yo eloko ekobikisa ezali kaka prière soki oza na vie ya prière ndeko na ngai okozala sauvé soki ozali na vie ya prière ozosambela na sainteté ofungoli motema na yo foi na yo opesako na nzambe okozala sauvé ndenge jésus c'était la prière oyo asalaki ya 40 jours ya kokota na jeune satan akokai kopusana ta pembeni na ye te soki yo mpe ozali na puissance na kati ya liloba ya nzambe osambelaka butu na moi famille no mobimba otiaka bango na kati ya liloba ya nzambe bana na yo mobali no na kati ya liloba ya nzambe okomona chemin ekozala malamu mpo ozotambola mpe na moi ya pardon ya koreconnaître mabe oza kosala oza kodenonse yango oza korenonse yango oza koboya yango oke na repentance oboyi masumu ndenge roi David asalaki okomona vie na yo ekozala malamu bien aimé message na ngai yango wana na bandi na bado okende vers la fin conclusion na ngai ezalaki na Thessaloniciens verset chapitre 1 Thessaloniciennes chapitre 5 verset 17 à 19 nde na uti oloba yango nde ezalaki conclusion na ngai nalingi bino mingi na bolingo ya nzambe nakitisi mapamboli na kati ya bandako na bino bozala beni bozala beni soki oyebi kosalaki mabe a partir ya message oko na peso na butu ya lelo ndeko luka osenga ndeko no pardon soki osalaki moninga no moko mabe senga ye pardon ekokute eloko te kombo no ekochange te kombo no ekotikaka kaka toujours kaka kombo na yo yango nde ekoefase elongi na yo bien ekoefase kombo na yo to nini mpo yo reconnaître mabe oyo osalaki okedeki koloba yango bimisaki yango nde yango ekoki kolongola dignité na yo non au contraire
nzambe na lola akosepela ke mwana na ngai alongo na masumu po tozali aka pona ko depeuple monde ya ténèbres tozali aka pona ko longola bana nzambe bazala musika na monde de ténèbres bakota na nzela ya lumière oh Jésus Christ ayaki na croix asopaki makila ne pona biso ayaki pona biso pona mertissure na ye nde biso tozwi lobiko azalaki humilié bâti sur la croix makila ne kokende en 20 kokende pas pour rien makila na ye fait ça la effet il fait ça la effet na kati ya bomoi na biso na likambo nyonso oyo eza kotungisa ntango yo kokitisa liloba na ye okitisi makila na ye ntango yo okangami na kati ya parole okomona loboko na ye okomona yango ndeko na ngai kaka yango na ye koyebisa bino na butu ya lelo na bandi bo maintenir quelque chose na parole oyo napesi bino na butu ya lelo ekomi na ntango ya suka nakomi kosukisa émission na ngai nakopesa bino kaka ke pe amour eza na kati na bino pe bolingo eza na kati na bino pe boyeba kotambola na pardon boyeba kotambola na forgiveness boyeba kosala malamu na baninga koyeba koapplaudir élévation ya moninga koyina te kotonga te kozala motema mabe te kotika bondoki kotika kokota bandako banganga mpo nganga azaka lokola mutu lokola yo yo okota na ndako na ye lobi na lobi soki akufi bakisi yango okezu kozwa wapi kisi mpe epolaka ti fo kotika mabe linga mobali bokutanaki na ye linga ye na boningo ya propre nde nzambe apesaki mpo kisi lomutu ebendaki ye te asepelaki na yo yango aapprochaki yo yo kolesa mwana bato ba biloko ya mabe soki esali be fe ozomona te kosala masumu ubie mobali mpe okotelaka basi banganga fo kotika biloko wana fo totika yango bacheme ya mabe fo kotika bolingo oyo ezali pure ezalaka na avenir balobaka ke babiloko wana epolaka mpo baza na bango kaka bato mais soki ozwi makambo na wana opesi yango na kati ya liloba ya nzambe okomona vie na yo ekozala bien okomona nzambe akovandisa so mopepa mabe elinga kokota du moment ke bozali vraiment na kati ya makila na yesu na kati ya ndako na bino eloko moko te ekoningana mpepe moko te ekobouge bino mpepe moko te ekobouge bino ndeko na ngai mpo nini boza koreconnaître que Dieu existe boza kokitisa makila na yesu na kati na bino bozali kotambola na pardon boza kotambola na repentance bozali kodénonce mabe nyonso bozali kosala okomona maboko na nzambe kozala likolo na bino liboko na nzambe kozala likolo na bino na bandi nakomi na suka na émission na ngai tokokutana na bino encore samedi prochain à 19h ezalaki ya ngai ya bino évangéliste Nicole Maha. Je pense que dans ma message qu'on appelle bino na butu ya lelo bozui quelque chose mutu na moko na bino à retenir quand même quelque chose grande chose ezali repentance pardon koyeba kolimbisa ndeko na yo koyeba ko reconnaître mabe osali ko dénoncer ko lelele pa ya nzambe ndenge roi David abalukaki na mabele asengi pardon asengi nzambe koyeba yango soko yebi yango okozala pardonner ndenge bapardonaki Moïse ndenge bapardonaki roi David na bandi nakomi na suka na émission na ngai tokutana semaine prochaine na bandi kosenga ko merci toke na prière siko mpona clôture nasengi merci na nzambe nasengi merci na saint esprit oyo amemaki nga na kati esika oyo na kati ya studio oyo babengi ya Zaïre TV tika te nzambe aleka na kopambola pe bato oyo baza na initiation ya chaîne ya TV oyo ya Zaïre TV nzambe apesa bango so intelligence ebele ndeko nango azalaki na caméra Jean-Marie Tobandi nzambe apesa ba désir na ye akokisa baposa na ye aeleve atombola ye likolo poske nzambe alobiki tokolia na mitoki na biso na pambola esika na ye mpe na pamboli bandako ya moko na moko ya ndeko nyonso oyo alandaki nga na butu ya lelo mpe na pambola epa na ngai moko également
pe na pamboli susu émission oyo na pamboli susu monimo mosantu o apesa nga message oyo pona kwa ko pesa bilo bandeko nanga porte bolongwa na mabe. En tout cas na sengi merci na ye tika te makila na talo e memaki nga lokola alpha na kati sikoyo e kozongisa na ndako na lokolo omega ya kozala guide pe conducteur na voiture da transport on na komata na kombo na Yesu Masia amen. Na komi na suka na lobi na bino ke na lingi bino mingi bandeko na ngai. Bye bye, tokutani na bino samedi prochain. Bye in the name of the Lord. Bye bye. Évangélique La Restauration organise 3 journées de convention. Date du 27 au 29 avril 2018 de 17h30 à 21h30. Thème, les prophéties du temps de la fin. Hôte, évangéliste Marcel Mwamba. Les orateurs, prophète exaucé Guigui Lungu de Luxembourg et apôtre Samuel Mwamba. 3 journées prophétiques, 3 journées d'intervention divine et 3 journées de solutions de tes problèmes. Venez nombreux, car le Seigneur veut te faire du bien au travers ses serviteurs. Ne manquez pas cette opportunité. Que Dieu te bénisse. Lieu 116 to 118 Woolwich High Street, London SE 18 6DS. Louange et adoration. Le son des trompettes, le moment de la restauration. Papa Willy Lelo et Holy Ghost Fire Group. Yesu, c'est misanga mbali. Uzali nzambo yake na lolengelo batu nyoso bayela kate. Uzali nzambo ya kesa na kina batu. Undima kiope kola tansoto. Weto koma moto bongo zwa likambo na ngai tala tina nini ngala te kodetola yo mosanto abato afandaka na lola andima kosopa makila kolo Yesu kumama na yo atalisanga nzela ya bomoi apesanga bolingo ya banguna na ngai Kolo Yesu kumama na yo omonaki moto esengeli azala na voka oyaki osopi makila na yo okoma voka na ngai Yesu pembeni ya papa Kolo Yesu Mama na yo